bonjour père eh, do marco mama charlotte mimi biso bandeko ya association oyo tozali co evre awa na sainte bernadett tozali bien toza co evre évolution ezali mais toza na mwi difficulté parce que tozokutana na, na bakas et bel pour que tu fasses face naba kawana nyonsutoana isosengabiso aussi beaucoup de moyens donc il ressemble à bon bah kisi nde est allé copé s'habitue un peu moins difficulté il y a bah kisi na bana au bana bazo il y a bah mususu baza malade tous les jours donc à l'occasion tu sais naba naba quitte il y a soin de santé -té

don toza kosala effort ya ko récupére mwana mpour ke arécipére abanaa kolya don difficulté ezali mpona bakisi na ye ya kozwa bakisi na ye chaue jour chaque jour lokola u lelo tosalaka te lelo ezali samedi jour ya repos ma tosali kuandmême effort mpourke toyamba mwana mpo na koswagne ye docter aya docter aya koswigne ye don mpo na ye donc ya pas de repos mpona ye donc il faut chaque jour di lendi a, a dimanche mpourqe amela soya topesa ye bakisi mpo to récupére ye même na problème ya makila donc tokoki kolekisa ata jour moko te mpo na kopesa ye traitement tozali awa mwana

grand frère ya mama na ye rand frre ya mama na ye lokola mama na ye azali te akimaki ye atiki mwana komsa nɔk nde azwi susi wana ya koya na mwana mpourke tosala nine to récipére mwana mama bena kuna aza koprépare azosala mwa quelkue chose ya kolya mpourke topesa ye balegume balegume mbisi poisso bouke okay, poisson fume mbisa wukawuka wuka. <laughs> don ekopesa ye na balegume wana pooke asala ndini arécipere mei dificulté ezali ke soki biso topesi ye awwa epai na biso awa ale ameli sikoyo na ndako ntango bakozonganaye kuna na ndau dificulté ezali lisusu wana bakopesa ye nini donk bakozela tilobi lisusu na ntɔngɔ ntango akoya awa epai na biso na parwas awa nde akoya kosala ndine kolya me soki tozalaki na bamwye na biso tokaki kodispose quelke shose topesi bango akei nango kuna na ndako basaleli ye mpe kuna na ndako ndenge biso tosalelaka bango awaawa na parwis asali ndine ale wana omonike difikilté ekozala te vila pourkoi

difficulté ezalike peetre négligence ekozala mpe epas ya baparent kuna ecke bapesi ye ba, e to bapesi ye te biso mwaya koyebango eza te mwa esika na biso ata totongi ata mwa dx pièce d pièce moko chambre salon toyebi ke bana na biso wana boye bo bazal na bakaa boyeb bo. balali wana tozolandela évolution na bango chaque jour matin midi soir ekozala malamu mais dans l'ensemble quand même sava merci si beaucou na ndenge boza koede biso petit à petit mais toyebike saira tokoavance ensemble na bino tokoavance pourque to eide bato oyo baza dans le besoin merci si beaucoup père pesibino lisusu mbote mbote mingi